Quand tu pas que l'argent. Ben internet na biso ya Lemba Presse TV. To pesi bino mbote mingi pa bozali. Tozongre bino lelo comme d'habitude ne to pesa bino basango, ne to pesa bino ba information, et nyoso wana tozongre bino so comme lelo. Et tozo pesa mbote mingi na business secours finance. Business secours finance. Il y a maman Pilcha Mac, maman na Eli, Pilcha Mac d'Arken. Business finance. Il y a ceux qui ont un problème, ils ont besoin de secours. Nous cabissons des co. Donc comme la question de là, il y a maman Pilcha Mac, maman na Eli. Il y a asunga kapesa ka solution, mais à condition ce cas sungi yo e banega ko zongisa. Parce que zongisite mo mbala sima, o gozwa rien. Mosungi bana, maman Pilcha Mac. Voilà, le lot yambi mokonde ko nabiso ngana benga kaye mosali na Nzambe. Na benga kaye mosali na Nzambe. Na kanti mingi pe boyebi po a le kana mwa makam étape belé na mboka na biso na Congo. Na kobanda na ye mosali na Nzambe. Ngai na ye dabeka ko mosali na Nzambe, mais nayebi que ozana kombo moko oyo bato bazali ko sepela ngo mingi ko benga yo kala, bazali ko benga yo Makole le géant. Makole le géant. Kombo na yebana ke présent ka sango penza. Alors, nayebi te isika yo olingaka kombo nini be yango ya Makole le géant ou na ko benga yo pasteur Mbanzulu ou na benga yo frère François. Merci na motuna mena tondi na Nzambe ndenga pesi biso temps oyo ya kosolola. Le Nzambe lobi na Cameroun te bana ko pambola na Nzambe. Yango to remercier ndenga sangisi biso. Bon pour ngana koloba ke kombo wana ezalaki kombo ya kala kombo moko ezalaki populaire quoi. Mais lelo tant que Moussa Nzambe batu ba misana ko benga nga pasteur Macolin. Et ceux qui aussi beli ko benga pasteur François na ko sepela trop pour François za kombo nanga. OK, pasteur François lobi a comment ko sepela mingi ba benga kaye pasteur François. Donc comment Makole le géant et comment le col en réserve. Donc comment on a longwa? Alors comment Makole longwa te? Non, Makole le géant. Makole le géant. Les géants sont populaires, c'est que les géants dans les seigneurs. Non, comment ça gaga? Non, pasteur les géants Macolin, vous avez dit que c'est pasteur Macolin ou pasteur François. OK. Moi dans Nzambe alobi ye akoma ko sepela bingi babenga ye pasteur François ou frère François et yango ndeza mala mingi pasteur Macolin. Mais le géant époque d'ango c'est le cas. Mais papa, époque d'ango le cas parce que on peut qu'on so moi muke parcours no ya vie na yo ndenge o bandaka yango. Bon gloire à Dieu. Nga naza mwana moko ndenge batino subayebi na botami na mboka Matadi na bandaki na tangi kuna na bandi pe musala ya kobeta muziki kuna na beti na komi Comet orchestre moko ezaki na kata Matadi bana Matadi nyoso bayebi. Après wana nde na ye na Stukas, après Stukas na beti na Victor Eleison. Alors suka na ezaki na Victor Eleison nde naza na poto. Aha. Mosali na Nzambe alobi ye abandaki toyoki ndenge abandaki pe ayeko sukisa na Stukas et dans na Victoria. Kosuka na Victoria apesi Victoria mu Congo. Tanga pesi mu Congo makambo nyonso akala etikali. Mais tant que tu Victoria, Mosali na Nzambe, pasteur François. Et bandaki boni o changer banamoko côté facilement beaucoup na étape de côté mosusu. Bon, chaque fois, chaque chose a son temps. Hein. Donc, Makambo Nzambe, lelo ya yo, lobi ya yote. Alors, tant on a tiré la poto, vraiment, Nzambe a pesa inga dégoût ya musique wana ya kala. Alors, mima kinga na nzela mususu, na patienté, na kutali na Nzambe, na kutali na Yesu, na vandi pe bambule belé na makolo na basali na Nzambe.
na bongo wana ki depuis na 1995. Donc, on a bilembo oyo président Kolo à la Kisaki bilembo ezali ouais bilembo mingi lelo ngai babenganga partout mais c'est les témoignages pour na ba témoignages belé tina koma musali na Nzambe donc Nzambe asali makambo belé kati na ngai omoni nazalaki bino mo boyebiki nazalaki mo melidiamba mais Nzambe asalanga grâce pour na ko meladiamba mais pour cette Nzambe na c'est permis ko yamba yo lelo mais to yebi bino basali na Nzambe oyo bouti na nzela ya musique ya mokili na comparé na bande comme sous-te mais ndé na lobby pe na tuni mutuna mingi o bouti na nzela ya musique na ya mokili à un moment donné tango bo moni soki neti boye siko côté ya Nzambe tango boye côté ya Nzambe Nzambe apamboli bino mona côté moko bo freiner kui bozongi sous ba côté mususu wana po mingi bazali o toko tanga ba komba wate mais na ebité d'ailleurs ko sala kawana te na souhaitaka te ezala bongo pour ngai na souhaitaka te leo na komi serviteur de Dieu na zongela subiloko na sanzaki ndenge Bible eza koloba ke tango ukei ukeka liboso ozomona alors tango ozongi le subiloko sanzaki eza matro ouais na yoki ndenge Bible papa ko so sanzaki biloko na sengeli ezala oublié définitivement. Mais ce qui dans le problème là pourquoi parce que tout le monde a besoin de ça la mingi mais et puis en plus aussi bino ba to yo mingi bande ko mingi ya biso bozala ki na musique ya mokeli oyo mingi boye na msala na Nzambe mingi kaka beaucoup ba pasteur mingi bino yo so ba pasteur to ebe belé moi to ba kombo zate mais pourquoi bien so comme ba pasteur donc Nzambe ba ki ka so bolongo pour beaucoup ba pasteur to degeni. Ils ont retourné kitoko vraiment. Bon, au moni qui pasteur babota marangote, Nzambe mutabenga kamu tunaye. Ozomona. Bon, mutu mususu ezali ke awi kolingane yango te metango Nzambe abengi yo o salani. Mais ceux qui oweli yango wana ezali ndenge mususu parce que oweli yango luki yango na makasi. Metango Nzambe alobi ke na lingi ozala musali na ngai moyo bo yango ezate. Alors oya wela ki yango tango mususu akomona yango ke pona lelo eza mutunu salingi grada yebana usipe yebana kate mais alingi sikwa yebana penza ke non aza pasta aza boye non ouais bon c'est dans Nzambe puisque tu ebi mingi na kati na bino ba collègue na yo boyi na musique basa ebele bon tolingi ko tanga komba bato wa te soki bazalaki peut-être sur place on pouvait parler to quoi comme bela bango quoi mais quoi basalite mais bazé ebele bango yo so pasteur yo ka o ya zaiko yemba na azaka na OK jaza comme pasteur o azaka na soki dani na comme pasteur o azaka mais comment ka bino so ba pasteur donc il y a solo dès que tu que qui pasteur zali mutabota maka pasteur azalite ma bonki dans Nzambe ma bonki dans Kolo mais Kolo il y a quoi senga que ba nyuso ba musicien nyuso ba comme ba pasteur qu'est-ce que peut-être nga zela peut-être yango normalement ils a bon goûté moto na appel na ye mususu pe akoya na nzela na Nzambe tango amoni ke kuna ezo simba te ke tikana ke nanga ko meka pe côté wana mais mutu mususu ezali plan ya Nzambe ba signe ezali oyo banda bo mwana na ye ke aza ya Nzambe ozo comprendre bon ngana ko peso moi témoignage muke ngana botami na famille moko chrétienne maman nanga depuis bo mwana zako loba nanga ke oza musali na Nzambe mais ngai na zako loba mais maman makanisi nini wana yo kanisa nga fona za musali na Nzambe ote Nzambe alakisanga ke foza musali na Nzambe oyebi ke maman nanga ti nazalaki koyemba na ba stukas na ba Victoria soka yepa nanga alors benga serviteur de Dieu mais nga nazebi sa ye maman ngaza star ya famille na bino boye bari pona ngai donc ngaza star naza serviteur de Dieu naza star mais tant qu'on se comprendre que être plutôt serviteur de Dieu yango eza sous star ya makasi koleka
bon les rois nazali ko battre pour talaka ozomona yo mutu za musicien munene ozomona pasteur neti kaka eza makamoko neti ya se ozomona ngo lokola ozokanisa ngo bongo itango no ekoki sikoyo parce que omoni nzambe tango a pesa ka prophétie oyebite ndenge nini ba étape ko leka la prophétie wana na opesa lisolo ya Joseph alotaki ndoto te aloti ndoto ke un jour bande kone ba ko guma melaye akokoma boya mais pour koma na place ya komaki ayebaki te ba étape nini ya koleka nzela ki mulai donc ça peut lokola ngai omoni na leki banzele belé et tant qu'on a eu au kutana na makambo nga na lingaki mingi na yo uzwa déception nango anatia ngo pembeni mais tant qu'on a tiré ngo pembeni ezaki mbala moko te na kanisa ke non sikoyo fona comme pasteur non donc parce que tant qu'on a auto yebisa yo ke na bongwani na yambaki Yesu na 1995 mais na komi pasteur na mbula nini après 18 ans 19 ans même. Pasteur François, oui. Donc, si je comprends bien, effectivement, Yoza Moto Oyo a commis Mosel Nanzambe, a commis serviteur de Dieu selon appel Yanzambe. Oui. Et ça dit que peut-être l'imbisseur de la Motuna, ça dit que pour Naebi, Toebi, père spirituel Nayo, na Mama Oyo. Maman Domi, prophétesse. Amen. Est-ce que maman Domi a dit que papa t'a vu papa tout chana nous m'a collé par hasard. Oui, ça vous tout dans ma langue. Au moins papa. Parce que quand ça donc la maman Domi a zappé Moussel dans Zambé Mounene effectivement. Papa pe a zappé Moussel dans Zambé Mounene effectivement. Naebi Bango. Baza vraiment considéré. Mais est-ce que tant Moussou maman a chaque sentiment tel Mouklona a dit non. Ah le kola makola zali pembe di a zappé na. Tikato ben d'appel Bango pembe na biso. Bon, normalement, ils allaient bon côté pour Bazaba Salio Babanga Kanzambe. Bazaba Salio Babanga Kanzambe. Mais Batalaka, fidélité à Moutou, Batalaka, pending Nzambe à Ebisi Bango. Au début que Tango, Tozaï Kozoba, enseignement pour Tokoma Basai Nzambe, Ebisa Kibiso dans le titre. Vous comprenez, mais Tozaï Kozoba, ma terre Nzambe, Biso Nyonso, formé Biso. Tant que serviteur et Nzambe. Bon, serviteur et Nzambe, ça a été faux à la pasteur. Serviteur et Nzambe, ça comme diacre, comme évangéliste, titre très belé. Donc, on a un Domi. Donc, loin de là. Donc, les amis appellent ce serment, oui, appellent Nzambe. Tant qu'on est coquille et coquille, et Samaki, Nzambe a dit non, moi, Nangaï, à ton bois, n'a ton bois, Nangana, Moussalabou. Vraiment, bande comme ça, là, tout ça, na pasteur Macolin, effectivement, Macolin, tout ça, comme bien Macolin le géant, ou azaki ko sepel sabiso na ba dans ce bino boyebi na Victoria. Mais aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Il n'est plus dans le niveau. Alors, sous na moto à côté on a été. Alors, sous moto, il y a beaucoup de sepel sabiso na ba lina oyo azaki ko sepel sabiso na Victoria été. Mais en même temps, il y a ça toujours à Moyembi. Papa yo za Moyembi. O sepel saki obini saki batumingi na nzela ya oyo to benga kasuko nzela ndenge nini. Obinsaki bateau, osepetsaki bateau, ozoki bafana tike bele. Mais ce que dans zela nzambe pona nini ozoko sepesa ba nzambe te na ba nzembo kitoko lokola oyo ozali ko sala kala. Ce que eke depende na ndenge ya nzambe. Po tozoko zila tokomi na posa mais tozoko yoka kaka eloko te. Ozoti na tango ko kato de kabondini. Ou bien ba nzembo ezate. Bon, merci na mutuna wana nzambe apambola mingi. Oyebi na sala kina no CD oyebi yango. CD wana etekamaki mingi ti lelo bato batunaka ngango. Mais suite ya promotion esalamaki makasi te yango wana bato bele bayebi yango te. Mais eza na banzembo moko kitoko mingi nasalaki. Mais nazo préparer single ekozala ya 3 chansons oyo na ko démarrer lisusu pour yebiki naza moyembi. Donc naza na ba grâce nzamba pesinga ya moyemba na ba grâce voilà to yebi yango to le dit pourquoi parce que pour ça ko yoka parce que kala to ko yoka ezala ki à chaque période au moins moko yi
album moko bozo ya makole zangate mais siko to comme na nzela na nzambe to kozela mai na biso mais papa na ngana nzela na nzambe ezala te moko ye faut la peta nzambe amen ozo mona soko zo sala ngona sentiment pour na koteka pour na commerce pour na business eza so ya nzambe te donc faut la ta nzambe bande ko boyoki rati boyoki réponse ya papa Makolin oyo bazila ka banzembo ya papa Makolin oyo bazaka na posa koyoka ye penza suka ko banzembo ne penza na kat na liloba papa lobi eloko nyonso eza na ntango nango ntango nzambe akopesa kofungula nzela wana tokoyoka tokobina yango mpe tokosepela papa Makolin depuis yo oye na nzela na nzambe est ce que mpo nayebi ke na nzela mokili bato mingi bazali kolanda yo ebele bato mingi balingaka yo nayebi kutu ngai nayebi motu moko na Facebook namonaka boko mosusu na kombo ya le géant Makolin ndenge nalanda bo nango eza yo te donc tasoka kombo na yo pour un fanatique na yo mais dans nzela na nzambe est ce que so bendi bato mosusu oyo bazalaka pe bozalaki na bango na nzela na koto kuna obendi bango na bayamba nzambe bakosala pe papa bon koyamba nzambe kote ya bandeko na ngai wana na salaka ngo mais ko mutu andima nzambe eza ye moko nzambe mutu asalaka zomona yo kobondelaka mpona nzambe soki atouche ame wana ye moko ayepa na nzambe bon yo ngai nakobongola mutu te nzambe nde mutu abongolaka mutu mais nzambe asali biso grâce ya kokutana mpe na bandeko mosusu oyo tosalaki na bango mosala wana kosolola na bango liloba na nzambe ozomona po moni nzambe ndenge asala makambo na ye ayebi ke nazalaki musicien e soki nakutani na bandeko na nga mesi ata toseki mais lere moko na kokotisa mpe ya bonzambe ozomona soki nakotisi ya bonzambe soki akei kolala soki nzambe alingi ke aya akoya Espérance Keri nakanisi oza kolanda papa pasteur Makolin oza kolanda ye mais bozi na banze mone ekoya ekozala suka papa Makolin mais est-ce que okoki kozala liloba moko ya koloba mpona mama molongadi oyo ya yo okoki nango liloba moko ya koloba mpona ye na poko ya lelo bon mpona mama tosali na ye parcours moko mwa molai nga na ye soki baoyo baza na mposa kotala ye batala ye na YouTube na babeti kaka pasteur Makolin bakomona témoignage asalaki oyo grâce oyo nzambe asalaki ye mona docteur basalaki pronostic moko aza stérile mais après 17 ans azwaki mwana donc est-ce que maman a joué un rôle makasi a joué un rôle moko important pour la vie spirituelle na yo a joué vraiment rôle monene po ya za le rôle disciple na ngati ta nga na bongwani mutali bosonga pe na memela kisango ezalaki ye Maman Vicky pas aux coup de chapeau na musalo osali nzambe apambola yo le susu koleka papa Makolin mais bande comme sous tout ninga balobi mais papa Makolin ye c'est abongwa makoma pasteur ton ndima na psoye ton ndima na psoye mais moi qui yanke moko to monde ke ba malasi ba nini tout ça mais lokola kaka net mais ce ko tout les mutu na te yango ni olelo décourageai. Bon, lolendo ezalité nzambe si abuka mais archi ezalaka archi omoni archi natambolaka ndenge wana donc nayokaka ngo mingi mais nakochange susu te ke nakoma kotambola lokola mutu moko akomi kodenda no natambolaka bongo kanisa naza je babiso quand même que David torandi papa Makolin liboso na Bible mais soko yoki ba terme olengi na Bible mais tant que ceux qui vont comprendre que ils sont pas comme Nzambe bon ils sont beaucoup Nzambe azo memelanga ndenge wana omoni ndeko na ngai na vandi na kati na musique bambula ebele banda na âge ya 16 ans omoni na vandi na bandi na vandi na bayanke donc puis lisusu lingala na biso ezali riche te pauvre alors mutu musu akoko loba na ye ozo comprendre mais ngata musu na lobi yango mutu musu ozo yango neti kaka yo ka so loba neti kama kiyanke non ezande lingala na biso ozo mona alors nzambe pe alingelinga bongo po na kenda ka pe bisika bandeko bazali obi baza ba yanke to sola na bango na ndengo wana pona kozwa bango koyebisa neti bandeko nyonso ke c'est tout temps ote komi temps moko difficile
ozomona toza so na esika kokimela te foto kimelaka epai yesu mais bato ebele bazokomprendre yango te mpo mokili ezotambola bongo koyebisa nano bandeko na nga ke nzela ya yesu kristo eza nzela moko malamu derrière eza motuda malamu mingi motuda malamu mingi mpe réponse malamu ekodima na kati nango wana tayambala nsima tokotala yango tokosolola yango lisusu mais aza ata na likambo moko mpona koloba mpe mpona père spirituel na yo na mama Domi. Oui, wana baza papa na ngai na mama na ngai. Papa spirituel na ngai lokola papa Nestor Kamwanga prophète apôtre na la prophétesse mama Domi bazali basali basungi nga mingi. Bazali basali basungi nga mingi na nzela bonzambe na pambolaka nzambe mingi pona bango. Pour vraiment ce qui naza boye eza ba fruit na bango. Voilà internet na biso to kolanda pasteur Macolin, to andi pasteur Macolin lelo esilité mbala simasus to kozonga na ye mituna eza ebele. Mituna eza ebele. Tozo pesa mbote da promo chrétienne.com. Bana na nzambe oyo alingi atonda penza atonda oyo nyusi etali makam na nzambe kotaka na site babengi promochrétienne.com okozwa makambe belé kuna donc ce que nous découvrir en ce que nous kota ngo koyeba okosepela na kanisi bango bazana radio bazana makambe belé ya kituke de kakuna basala nzambe presque nyoso oyo bateya kapenza biso oyo babanga nzambe bale kakuna voilà bana lemba bana Kinshasa toute une émission émission il y a sans frontières et ils ont kati ya lemba presse TV de l'autre yamba qui mo dans nzambe monene pasteur Macolin mbala sima to yamba susu yesu to yambie to kosola malamu pona le l'autre suki siboye Pile Chamak la grande financière maman na Eli sunga kaka continue kusunga